Vivette Mayemba. Jaël Alobanayo, Vera Mutabakisi. Atonga famille Bosange Panayo, Ngopant. Vivette Mayemba. Eza Lokutat. Yo kanise soki yo lobi makambo. Ya famille Bosange. Ale biso pe te kokroire ke zeri mtebisyo. Me yo vanda kada kini. Oyebi famille Bosange. Oyebi bango. Sikoyo. Ndengo zawana. Atatango zayi kamarade. Na Jael. Oyo kaka deja batende batonga. Oga ba kritik. Alor. Elogo niye zangi. Awa sikoyo bozana probleme na Jael. Oko sake. Oyo kaka ango panaye. Elogo niye zangi. Bongo soko yoka ngu pa gloro rangi. Bongo soko yoka ngu na ba fie bela rezo sosyo. O yoka makama nengi na nengi, ale, oko selana. Jel, soko lobi jel, ale tondi miyo no. Fivet Mayemba. Tala, yoka na mwamuke. Eza, nazo feryo rezone. Mpote ba papa, ba mama bandeko mbote barando na barando net mbote batoyo balinga karando na ba oyo balinga karando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte anwarite Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Fivette Mayemba. Yebako Jaël. Timokolo Bokutani nae na Kinshasa. Jaël a souffraté. A tabazo fingae, même na Yagola, motava en Afrique du Sud. Mais soko zoka, ozoka bine, Jaël. Azange lo kwa kuliate. Eze lo kwa bie. Azange lo kwa kulalate. Ese kwa kulalate. Eza bie. Babenga nye. Na champagne. Jolu koki ya zuye. Babenga nye. Na ndaku. Champagne ya zuye. Babenga nye na Cape Town. Bato joburu ba zuye. Dojayel. Azanga kabatu. Bako zwa ete. Azanga ke lokwa kuliate, azanga ka elokwa kumelate, azanga ka elamba kulatate, azanga ka bolingo te, oyemo kwa sepeli. Azape na bana mibale, mapambo le nzambi. Azape na bote na ye. Timu kolobo kuta na Kinshasa, omona ki jeli teke azali ya kozanga. Te, ozomona ba champagne, azo tindele ba $200, ba $300, ba mbongo, chaque mois. Ozomona ba bosange, bazo kipe, ozomona ba kipe, tina ba legramo pao. Do, jel, kosungaye, batu bazaka, ebele, do kabule na famina ete. So kaboli ba misuba kuzwai. So ba misuba zwye akozonga peka na fami wana. Akabuwa nangana yane champagne azonga. Akabuwa nangana mibali azonga pe mubali mususu. Pe bali ngakai. Pe ba sipota pase nai. Donk okuta Jaël na difikilitete. Siko yo Fivet Mayemba loba bien. Ato ko loba note, be misyon na omoke lobila. Ata ba tu niyote, yomoko ba nako lela. O loba ka bine, internet yo eza papa na mama na yo. Mondo internet, soko kota ki angote, oebi nengo zara, ongo zara te. Okoma ko zanga meme na mbongo, ya ko somba lipa. Na Kinshasa yo,
nani ya kusunga yo. Eza na ba video ya, eza na video mokote, eza na emisha mokote, eza pe na siti mokote, ebele. Sikuwe kata na so ndamu ndamu, ekende china ba Facebook. Sikuyo, ekipe national, tango senga ngo merci. Urbana na nani? Zeri sho. Po Karine Mokonza Ndima yo. Okota na ekipe national. Pe a pambola yo. A benir yo. Eza pona maresha de l'ekipe national Zeri sho. Po Elie Karine Mokonzi Elie Zeri sho. Elobi Zeri sho. Elobi Karine Mokonzi. Tala kaka okoti mbala moko na tamuke l'équipe nationale anniversaire à Karine Mokonzi. Tala ba video. Tala ba photo. Nani azalaki pene pene Karine Mokonzi. Nana mona na image pene pene Karine Mokonzi. Soki mutali bose za yote. Eza yo. Donc, tango ya ki osoki senyo mwa osangalate. Okomo zo ba kwi de fila poto, ba relasyo fungwa mina kin, osepeli. Se Jael. Pena bo diyo wano zo ko beta li solo, mama nanga Belinda, nana kene pa motu teme Jael yo, oya ko lala pa nabiso, nana benga kiyo. Jael espirei tina kilekuna. Pe Jael a kilekuna pona wazanga te. Asala kipe emwa te. Bino bato wazala kaboye. Muninga sungiyo na mutema moko. Sanke azele logo na retour. Sanke amikumi sa kingamu na sunga ye. Me yo mutuba sungi okangi kanda na mutema. Olobi te, ngana epe foto kokana. Sikoko kokana ngo, okoka kusungete nengi ya sunga kiyo, poza impossible. Ozo zelo kazyo moko, aye pana bino alali alamuki, olobi zela kukisa dejura koki, oche malalez poya lisusute, alokamacho komina mukana na yo. Jela ya panabiso alala. Alala panabiso. Ozo kukoloba dejurte. Po biso to kancha vanda kuna simwa. Po biso to kancha za mutea malamu. Osunga jael ya sunga yopo sunga ye. Boze bele batobongo. Namona. Namona prope vina nga. Nasali sa abate bele. Nalobagate. Nasali sa kapebo basali sa angate. Me batona ba forsaka, po ba luka ba edenga, po ba kontene ti ba deba edanga, po miso ba salango. Na boya na ebagi ide wana. Me na kei, akomanga penaliste, asalisa inga. Ya mabete, me komporte ma obo zaga nango, ba chela bino ba pwe, ya mabe. Po Jael, modela zali, Azara batu bele basalisha ye. Basalisha ye tire no. Batu na malubana bangote. Me yo, Jael mutasalisha ki yo. Alubagi na epite. Alubagi na epite. Degi biso petu wana batu musu, basalisha biso. Malubana bangopete. Bavana bango. Biso petu lugara tege. Tosa la revanche, tolo baki tosalisha bango. Tosalisha na no. Bangwane mba sali sabiso. Esile. Jali pa abongo. Siko yo. Nini yoko loba. Eko leka ma loba. O yo moko loba. Poko loba. O loba pona Jael. Yomo mto loba. Jael akomo loba siko yo. Eza ko loba teme. Azo zongi sela yo. Ba repons.
n'ingratitude na yo. Israël, ou utilisé comme on est, badazag en Afrique du Sud. Pour continuer avec Simbama, l'internet, bazaro zo teke, fivet mayemba danse za kofi, tout le monde s'en fout. Batouba komoke de talouga sikoyo, soko binagi. Même inga, na talakyouga semen wane de ka. Na monyo na abrakatabra, na nze moumoko. Na kanje kuto kusa la pli bele ya bamisusu wana, nzoka rien du tout. Na ibipe de so elegram opa wa chakyo na boule, ya zina chauffe bango, na ibite. Po zina, en tout cas, zara toujours na bachar mena bote ki tok. Aya ikutu kocha, mis yolo, panziri kolo. Na kote bote, zina tango yaki. Po na so mwana sura kyo na boule bongo. Mais boko kanite. Atabu ni bosa boko kana. Boko kana te. Boko kana gite na zina. Rien du tout. Alors, yo fivet mayemba fo respecta ka jelisho. Vi oza nango sikoyo. Eza jelisho. Epo apesa yango na mutema moko. Ponde se sila, bere so bungi. Ozolba jeli sho. Yo zala danse sa kofi ya wapi. Laksata kilipi moko. Siko dapre yo. Biso bata mukiri. To sana woni. Yo kutu danse sa kofi. Tozo mono chinate. Ba danses. Ezana ba danses. Oba mona katina. Na oba mona katinate. Bido mo ba danses. Bolo ba angoti. Biso ba danses. Ba mona kabiso ba Bandumba, bamona kabiso chinate, bono bango, binomo. Siko longwa liso danses. Siko komono pe vanda gite, neti ba Rosette Kamona. Ba Claudine. Ba kombo ane vanda gite. Siko penza, nana ochaoka. Nani, ochaoka. Kombo vandate. Siko tomoni na image. Kombo ne yeban. Me ba yebi yoka kom journaliste. Ba yebi yoka kom chroniquez. Ba yebi yoka kom randonet na internet. Influencez. Donc, eza jel. Jayel na benediction Karine Mokonzi. Oya pambolio. Atyo loboko, opungwe okomi ozali. Do équipe nationale, yomo po lobango. Gana zo rapele opota amosusu. Osali mikolo ba kelike mwa, ou bien inane o lobango susu te. Ogobung sa ope na memoire. Soko zo zana le ketchu, ezaga atujo. Jayel, benediction Karine Mokonzi. Labaran. Do ozana droite ya répondre gel. Yoza mutumoko gel a betcho mbata o peche ni tama mususu. A beti obando lela. A beti obando suba. A beti osengi pardon. Esele, ozon sa rien. Ah oui. Tala nengo ya awa. Tango ya ki polo bakomba gel na Elengia Congo. Ba journaliste yana bazaka ke. Claudie de Souka. Tresse mbelenga pro. Bazali chen na mongon peza vivant. Bazape na memoire kemba. Bazaka pabla o konte ma bele. Na souki ya moutou la moutou. Do makambu yo o loba na ba video na ba on. Sanke batala. Bako woye bisa olika mo moko moko. Tango yaki. Na yepo na moninga na nga jayel. Wana za moninga taza ndeko. Gandeng na zao na zala kinchasa. Tosolo lakana mama ernyos. Oloba mama na jayel ite. Mama na Afrique disi don. Mama na jayel zo benge mama direk. Na ba yaya
wana ba champagne famille ba yebinga to sololi balobi fivet talande kona yo nde kona zala ki bongote yo moko poye jela la ki bongote jayel même itango ko bina ki danseuse tebise ki jelo ezabisika na ote osa mwana diplomate otalina botajel otalina modele azali akokandaki na biso te ba danseuse donc sabis même l'examen pa wa sako zoe difera yo mtu akoloba sikuwa ki ne sangana asalaka makamba bongo na batu wana na ba groupe wana ya vandaka la kinshasa te ebi batu wana te ngana yebi bango bien ntoka tango zolo babongo ozolo bela mutu ako benir yo Karine Mokonzi da barone Desanda Chombe, maman réseaux sociaux, la fille bien-aimée, y a général Mokonzi, la fille adorable, y a maman Charlotte, wazana empire ne la Chine, maman na Henrietta de Jésus, Henrietta Kikuli, l'épouse de maréchal Evi Kikuli, Aboubakar Kikuli. Ala wakiba. Siko yu yu. Obanako lobanaye. Me umeliyango. Eleke kutu demuate. Na kelike zuru kaka yu wano komikuna. Batindyo pete bacho tungate. Te na musika soko moni batu ea difera. Koma penepino yeba ama bezate antuka. Na prefere bango kutu ke bato ba bomba ma. Ba wana ba hypocrites. Batu bakanja okende kaka. Po pase kelike momana di banda wana. Na studio. Oya Karine Mokonzi salaki wana biro na ye. Pe na di banda bozo lia bozo mela. Pe batu bazo leka bazo talabino. Opende ekipe national. Bana poto ba vandi. O yoke lengia vi mkolo wana ntoka. Mikolo tu wano banokola na kiti nkwala. Olongwene toko okomi na kiti nkwala. Ntoka kuzala zala kiwana. Babonde liyo teme yomu kuzala posa kukendete. O chikala libela okomi oyu komi lelo. Petango yako balukila Karine Mokonzi. Ongolo bake yona ye wakiba mbanda. O yona ye ukitisa ina vwati. Oza penza bibaluka ntangwe. Tango balukila leke tu sikwe uzandenge. Po awawa. Basimbio tujo na ekip nasionale. Oza na leke tu. Okomo beta fitiring na leke tu. Po leke tu sa yu. Leke tu akubeta la. Pour les Kétchois Ali, entrepreneurs, chefs d'entreprise. Jeunes producteurs, mais chefs d'entreprise. Engageaka, amontaka, akreaka, abatizaka. Donc, vous allez collaborateur na yote. Yozaka moi na moussala. Mais na respect. Yaka, yachael, chodenga me mayo. N'équipe nationale, na bénédiction. Ya Karine Mokonzi la baronne, alors le Kétchou, Fwa Bengayo, collègue, Bozaliko, collaborer, mais rien du tout. Oza travailler. Pe travailler, moko, rabougente. Non, mais les Kinois, vous êtes les meilleurs. Na Kin, il n'y a pas une ville comme Kinshasa. La Kinshasa Solo Kamoto. Comment ça se passe? Bonjour, Tantine, bonjour. Bonjour, moine. Désolé, hein, pardon, la Zoulouka numéro 8. Numéro 8. Numéro 8. Avenue avec Baïso Kimbondo. Oui, oui, avenue Kimbondo. Numéro 8 et Kozawapi, pardon. Ya, Zela, non. Ma nani, Jessica. Numéro 8 et Kozawapi, papa, ton papi. Papa, ma, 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 Kyombe.
Arrêtez. Même tu mes animaux sites. Bébé Zéla. T'as là. Oh, le canon. En fait, une demoiselle a commandé qui pour une livraison et tout. Donc, on a eu vraiment des détails. Comme on est. Dorcas, Dorcas, Dorcas Zéla. On a fini qu'on a n'a sec. On a pas Dorcas 60. Koto ba Dorcas bazate. Bébé Zéla. Zéla. Koto ba Dorcas bazate. Dorcas a kota. On se l'équipe à ma mimi. Ou un jour qui t'a dit, donc, moi, ça là. Ta ma chérie, asa moi, pembe boué, moi, mon cou, c'est moi, ba poil, asa ma kiki sanganabo. Maman, bon, asa tailleur. Bon, on a ébi vraiment, t'es un an en livre. Ta là, Jessica. Soka ou luka d'or, kasso y'a ma kiki. À cause à moi, na mana li. Oh, mbali, ba soin, nan mbali, chaque po, quoi, là. Yé, moi, na moi, ça n'a dit, ma zafir, an adore kassit. Comme on est bakatande dodo, donc ma chérie, t'as là. Au moins, il porte un blé. D'accord, batol. Porte un blé lundi. Tinel Moïsa, d'accord, porte un tinel, n'est pas badodo. Kotaka, on a tout ni dodo. Voilà. Non, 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 non. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, y'a Elengyakomba. Congolaise TV. Belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bah, fait sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Combat, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un attaché de ce qui tombe, il y a pas de ce que je fais qui a mon tata et bosse, et bosse, il y a ni à main d'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fait sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un arché de ce qui tombe. Il y a pas de ce que je fais qui a ma tata et bosse, et bosse, il y a ni à main d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fait sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a pas parlé de l'Elengia Combat, comme on laisse vivre vraiment. Vraiment dans un arché de ce qui tombe. Il y a pas de ce que je fais qui a ma tata et bosse, et bosse, il y a ni à main d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.